ndenge ezala kaka ok problème eza te tokokende ngai na obukana te makambo mbongo na bobukana te tokokende ok problème eza te tosala ngolobi ngape na bi ok problème eza te tobimi na biso na ndeko tokei deuxième jour oyo elandaki bien aimé ndeko aye kozwa ngai na ndako na petit frère na ye wana oyo azalaki na $4 ntango aye kozwa ngai tobimi tokei epai ya mutu wana oyo camarade na ngai alobaki akoki kobongola $dollar wana ekoma ba vrai dollar tokei ntango tokei eza na komi na kini wana kote ya zandu tokei tokomi mpe na place yango tokoti na lopango ya mutu yango ntango tokoti tokutani mpe na frère yango abi ok tokota na ndako bon ngai nakota na ndako te parce que ngai naza mutu oyo 6e sens esalaka makasi esalaka vraiment bon ngai nabaye bon ngai nakota te comme ça yo masala nga kota na eleki no mutu aza na bambongo wana $4 bokota boyeba nde bosola comme ça ta bobima boyebisa ngai natika libanda bango mbali bakoti na kati ntango bakoti na kati basali makambo na bango ntango baye kobima camarade na nga alobi non tosololi na féticheur wana ayebisi biso il faut tokende kosala prière na cimetière. Ok, et ça là qui n'est pas nganga place pour banda ok dépend na que lobby féticheur. Comment na tika qui li banda wana papa peki. Au banda mo na nini, mara muni no banda e koyoka. Tant que baloba ke ok déjà banda nganga, mais ça des choses ok. Donc ndengo longo la qui makono na ndako ba ko déjà ok ndé kontima qui sko tika li banda pour quelle raison? Oui, merci pour la parole maman. Ngai tokendaki ezaki epa ya féticheur. Tango toke eza nango lopango oyo bato bazalaka eza lopango oyo bato bazalaka sikoyo ndeko wana asala nde temple na ye na kati ya chambre na ye ok nde asala temple na ye ngai tellement esprit na ngai yango bible ezoloba biso ntango na esprit na yo eza dire mpe nzoto na yo ekozala toujours makasi po esprit nde dirijaka biso donc nde natikalaki libanda wana bandeko bakotaki basali oyo esengaki basala kobima bazobima nde camarade na ngai bisinga no tokota ye na kati nganga wana alobi il faut tokende prière na cimetière mwana abi na cimetière abi oui il faut tokende na cimetière mais eza nango likambo ya grave te eza likambo moko ya grave te ye moko osala makambo nyonso ngape na bi ok problème eza te ndenganga wana mpe ye mo mpe ayekobima ayebisinga mpe ah non zala calme frère Peggy ndeko Peggy zala calme tokende tosala mpe amo bapriere moko mike mike omoni diable soki alingi azwa mwana na nzambe aza na bastratégie na ye oyo parce que diable aza na gouvernement mobimba aza na bastratégie na ye oyo alukaka acorrompre mpo azwa yo facilement nga pe tellement nazalaki na nga nzambe azalaki kati na ngai me nga moko nazalaki kocomprendre na makambo mosusu me makambo mosusu nazalaki na nga mwa flou mpo na mikotisaki vraiment te na mosala ya nzambe nde nga na bi ok problème eza te tokende naza d'accord problème eza te ok tobimi na lopango wana nde toyo kokende apesi biso rendez-vous tozonga lobi nango mais tokokende à partir ya 12h ngana bi ok problème eza te nde toye kobima lobi nango toye wana tokutani lisusu na ndeko wana ya féticheur tant tokute na ye abi ok problème eza te soki moyen ezali tokoki kokende lobi nango ntango toyaki wana toyaki su biso misato te tosole na baninga mosusu po ete tozalaki na baka ezalaki mpena groupe moko biso nyonso tozalaki na posa excuse tozalaki na posa tozwa mwa quelque chose tozalaki na posa mbongo tozalaki na posa mbongo c'est pour cela eza na bacamarade mosusu oyo bazalaki na bango mpe bacontribuaki na bambongo na bango ya transport po place yango oyo falaki tokende ezalaki cimetière ya Kimbantseki po nganga alobaki selo d'esprit ndenge dirijaki ye tokende kosala prière na tombo ya motu likolo ya tombo ya motu donc ezala cimetière oyo bakunda déjà bato kala cimetière ya kala oyo fallait tokende cimetière ya Kimbantseki
Ok, problème est ça. Tende toyo ya wana ba massa musuku ba contribuer ki na ba mbongo ya ba transport. Ba pesa ki ba mbongo na bango. Nde toyo kumbama. Mais tout ça qui a propre tout ça qui ba 5 6 personnes. Nde toyo kende na zandu wana, mais bato ba kenda ke zala ki kaka ngai na Kolombongo na kamana na massa na ngawana na yemoko féticheur wana. Nde to komi na zandu tozo zela siko transport ya Kimbantseke to telemi to bando zela transport 12 heures wana moye bima makasi moye wana banda moye wana na so moye wana ti lelo nanu na mona moye ya bongo te na bongo ina mai moye bima makasi na koka ko supporter moye te na telema pembe na ba magasin pembeni po moye leke makasi tant na telemi bongo na kini bango na renga na ke na se camoufler côté ya malili nde féticheur wana lobi na ngai boye mais pegi yo ole kozala na moi biso nyonso po babi okolia na motoki na yo fo motoki ebima yo aussi okimi okei pembeni ya malili pourquoi fo biso nyonso totema na moi nga pe na bité parce que tant wana nazaki pe artiste o bato bayebinga na kombo ya contre mi artiste contre mi comédien nazaki pe na babutu na nga nazobude ate ngai na kotema na bamoi te tentire ovide ngai banini on a pris maman Zena la guerrière mbote na Paris place Azali donc c'est ça de nganga féticheur wana lobi non peki yo photo za na moi ngona bité ngana kotema na moi te ngana kotema moi te tentire ok nganga féticheur wana atiki na ye ya mwana tolobaka oyo ezosamba na se ya mwana pe likolo ezomona nazaki na choix te tozeli tika ye tomati na biso wana tobandi kokende départ na biso tozokende tokomi après po ba 50 mètres po tokoma na cimetière wana biso wana tokuti barrage na car moko ya monene ekangi bisi tozokende bis moko eba osa manœuvre et tourner parce que moyen tourner ça que bis wana bazotindika yango mais ekufaki kwa bazotindika yango mais ezobouger te bazotindika bis wana ezobouger te bon na minute wana tozaki déjà envoûté féticheur wana déjà envoûté ki biso tozaki na choix te tokomi kaka o nyonso zoloba yango wana tozosala alobi non lokola ezokende tokita cimetière eza sur sika te tokoma tina esika oyo ezaki destination na cimetière ya Kimbantseke ok problème eza te tokiti nde tant tokiti tobandi kokende falaki tokota na train cimetière mais tokotaki na train wana te féticheur wana lobi non tokende na pembeni bato bayebi cimetière ya Kimbantseke bayebi eza na balubwa kuna se siko eza na nzela moko mokie wana nzela makolo koto cimetière koto mwa nzela moko mokie tozokende nabwaka misu boye likolo ya tombwa motu namoni moto ezopela dans l'espace likolo ya tombwa motu mais ezotouche tombo te ezopela dans l'espace nayebisi féticheur mais moto ezopela likolo ya tombo boye ndenge nini féticheur ayebisi nga lobi yo ye mpona makambo na bino oyo wana mpeza misala ya bato mosusu bazosala wana etali bino te ngana bi ok problème eza te tobandi okende tokomi esika moko alobi ok totelema awa bino bozelanga awa nga na koti na kati ya cimetière comme ça nazobima ngana bi ok problème eza te totelemi pembeni wana tozozela ye akoti ntango akoti azwi mwa temps aye kobima alobi ok problème eza te nazwi déjà place oyo tokoki kosala baprière na biso po mbongo toza nango bafaux dollar ekoma bavrai dollar ngabi ok problème eza te tokoti avant tokota féticheur alobi na biso tozwa mabele ya cimetière tosimba tozwi mabele ya cimetière tosimbi ngai na Kolombongo po camarade na nga oyo azalaki grand frère ya Kolombongo ye atikalaki na zandu tokendaki kaka ngai na Kolombongo na féticheur wana tozwi mabele tokoti na kati ya cimetière alobi tozosala prière na tombo oyo bozwa mabele zwa mabele oyo simbi na loboko bwaka likolo ya tombo donc
Soto qui est dans le monde spirituel, tu as qui mabele, tu as mabele. Tu as tomi kundi bisomoko na kati ya tombo wana. Tango tu bois ki bongo abandi siko ba écartation na ye. Féticheur wana likolo ya tombo ya moto akufa wana. Abandi bécatation, place biso to telemaki na yoka kaka na kati ya tombo o tombo moto akufa kala tombo ekoma kutu kobeba moto makelele bandi na kati wana makelele na ye normal na ye juste na yoka kaka pegi moto akufa na kati wana tango déjà tozwa ki mabele to bwaka ki diable enregistre identité na biso nyonso déjà diable asalaki nango nango moto akufa lobi pegi na fandi kimia pegi na fandi lisu kimia nani féticheur wana alobi ndima grand maître moto akufa wana yo kobenga lisu pour la troisième fois pegi olenga ndima grand maître na ndimi maître moto akufa ayebisi ngai pegi yo ozali teti pona nini baninga batelemaki na moi yo oboyaki kotelema na moi po bozwa transport na fandi kimia na répondre te en plus ntango bozoya motuka oyo ebaraki wana ngande tozalaki na posa bokoma na esika oyo te me bokomi kaka na esika oyo bolongola bilamba na bino botikala ni tolongoli bilamba oyo tozalaki nango nyonso s'il vous plaît tolongola bilamba nyonso 12 heures na minute wana moi ezokontinue moi makasi place totelemaki otali likolo komona bakake ezobeta bien aimé bakake ezobeta soki otali boye musika otala mapata boye omona mapata eyindi ya kosakana te place biso totelemaki do bakake ya kosakana te tolongoli bilamba alobi bobwaka likolo nzoto na ngai tolongoli bilamba totikali ndenge babota biso ni tobwaki bilamba na basous-vêtements likolo ya tombo alobi bofukama na kati ote papa pegi mutu wana era bandai koloba bandai komona elonge parce que lobi tombo ya mutu akala kufa est-ce que bandai komona mutu physiquement azalaki donc na nzoto aspect ya biso bato bien esprit ou bien ndenge nini mais quand il peut éclaircir bateau bazolanda pour ba comprendre. Merci pour la parole maman tozalaki komona mutu te tozoka kaka voix ya mutu na bilamba to bwa ki likolo ya nzoto na ye alobi bobo mutu façon ndenge akomaki koloba azalaki déjà énervé à kosakana te pe mutu oyo azalaki ko s'adresser mingi ezalaki kaka ngai ndike ngai kolongo na moko na bako comprendre te bofukama tofukami liboso tombo après avoir kolongola bilamba nyonso na basous-vêtements kobwaka likolo ya nzoto na ye tofukami botourne nzoto na nga 3 fois totourne tombo naibisa yo bien aimé na ba genou na place wana ba matiti ba kata ba tumba ma bolongo pasi do to tourner tombo 3 fois tango to tourner tombo kaka ya kofuka mabongo abiboti kala ya kofuka mabongo to tikali ya kofuka ma nde féticheur wana lobi na mutu oyo ya kufa aibisi ye na moni mutu na bino moko pembeni na biso awa ayi kosala nini quand la télévision et la radio, tant déjà les autres biso en tout cas, bon continuer kolanda biso, bon poser biso ba question sur vos commentaires, bon poser papa Peggy ba question niyo so o bolingi bon poser en tout cas to continuer na bino. Bon landa biso na ti troisième partie to continuer jusqu'à papa Peggy a koyebisa biso comment abongoli mutema comment se repentir a komi na nzela ya Nzambe. Là je salue ma sœur Cynthia Ilunga. Je salue aussi mon frère Iviston Matadi, babi matondo ya mokanezo kama mikolo oyo. Na salue pe ma sœur Bénédicte, ma sœur Bénédicte donc babi bola mwanzambe kolele longwa oye. Na salue ba abonné na nyonso, abonnez-vous massivement sur ma chaîne YouTube Cécilia la Servante TV. N'oubliez pas de cliquer la cloche de notification. Donc nous sommes là avec Papa Peggy, on va continuer.
En tout cas, merci pour Nalelo Ndenge Kaka Maman Alobi TV Ezali Mbongo. Tokoya lisusu pour na continuer témoignage pour témoignage Ezali Moulaï Nanu Esilité. Bien aimé o nyonso azali na posa ya koyoka témoignage oyo kinosuka à s'abonner kaka na chaîne na biso o ezali na koloba na kobomba eloko te poete nazana eloko ya kobomba te ekofutanga eloko te totatolaka monene ya nzambe ekosala biso bien en tout cas pour na bambote pour na koya lisusu maman Zena la guerrière na Paris na pesio mbote vraiment au panza émission oyo pour bana na nzambe mususu bayoka maman Augustine ma mère nzambe asunga pe apambola yo Priska Gracia Ursine Ibutu Jampi na pesimbote Senga na pesimbote Tony frère Tony na pesimbote Nesta Lusansu na pesimbote toujours mabonde linzambe asunga tokende liboso nzambe alola abatela biso nyonso nzambe alola azala na biso busi mama busi na pesimbote Laetitia Mabala Priska na pesimbote tokoya lisusu potoloba dans le nom puissant de Jésus mon frère Lima merci vraiment. Là, on a fini notre émission. Là, je salue Montréal, hein? Montréal, héritier Imatila. Donc, Montréal et mon Manadia et Kibumba. Je salue tout le monde. Bye bye, à la prochaine. Yoka TV officiel.